Restaurant BBC TKM Dior rapide. Oyo eza moto akomande malangwa na ye. Alingi ka malangwa nini atia tomate te, eloko te, eza un peu vert. Eza un peu vert. Nasala yango ya liboke. Épices. Ebima bien ndeti nga mpe nalingaka na biloko trop, trop d'épices te. Eza ndenge moto akosengela commande na ye. Soki olingi trop d'épices, olingi makambo ebele, olobi na kotia yango mpe ndenge yo commande. Ya mwa matungulu, tomate ya mbuma ekota na kati, mwa poivre, ndeti oyo naotia mwa poivre na kati, na kokata yango natie na kati ya libumu awa, naotia na kati ya libumu. Ndeka yo moko commande nyonso eza fumbwa, makayabu tout. Mais restaurant rapide, il faut commander avant olia na 14h, obengi na 12h po.